Kopesa beauté osepeli Olivia, mama Angèle à Yaoundé, mama Léa Tabani, Christy président Chok Chok Mavala. Ouais, funga nakende. Sikoyo ndonda nanga eza kaka boye, mais eza na biloko mosusu. Là, je ne sais pas. Mais eza recette yo osengi, baoyela. Il y a quelque chose qui va l'accompagner ou quoi? Baoyela mosusu. Makemba ezoya. Mokili emonanga zoba, mokili emonanga yuma, mpasi Mbisi yango monene boye ezobangisa na seke depuis obanda olobeka nda okota nango te. Mami, naa mpe na nzala, nako kofilme babiloko na yo oyo te. Il faut nalia mpe. Nazolia gombo, soki gombo. Biso kitoko ate ewumeli, ma eza bien. Mami azolia vraiment sauce gombo. Gombo. Soko botuna nga nini, nga nasengi fufu, nazali na makanisi bakopesa nga semoule, bayeli nga fufu ya fufu ya manioc. Nayebi te après combien d'années onalingi nalia lelo fufu ya fufu. C'est grave. Lia kaka, okomandaki yango, lia kaka. Ngoma ya komanda. Sikoyo mpona biso sikoyo tomonana te, yo nde faut filmer. Tala baninga barecette bacommande, nga nake kocommande oyo po monoko na ngai esengi biloko oyo. Leki nanga mpe su ye mpe asali makambo, ake kopona oyo repas nini yo ozolia, ndole. Nga nasepeli nango, bino bosepeli nango te, nasali. Vraiment, donc ndole, biloko ya bacamerounais yango leki nanga azolia awa. Rien ne pèse. Quand vous commandez, c'est là où je disais. Donc c'est normal que ça mette le temps de venir. Donc ton poisson est trop gros. Il faut attendre un peu près Nabosani nakotisi ye na image. Ok. Vous pouvez changer, hein? C'est bon, hein? C'est bon. Dongo dongo. Elabi yango dongo moko affaire mpenza bien. Mais eya kitoko gomba ya ndenge asiko fo kopusanaka pembe mpona kolia yango. Donc. Bafixaka kaka eleki mpe bien nakameki likuti yango. Merci pareillement. Awa toza na kati ya restaurant. Restaurant nini? Toza na kati ya restaurant Parlement Neuf na France, eh? Donc na Beauvais précisément. Tosali commande ya babiloko yango tozolia. Nga nde nazolia fufu ya Congo. Eh, fufu yango elenge o wapi? Mbisi moko, biso mibale. Sikoyo sani mosusu ezoya. Na kati ya parlement, parlement le parlement de neuf. Kaka nalamukelaki ntongo, ndenge nalamukelaki wana. Ah, télé-réalité, hein? Ya famille Code ya Léontine ezocontinue. Oh, bozomona. Prochainement soki Tozalaka na tozalaka na mall ya Scandinavie, mall na bino ya monene na chocolat. We love you so much. Grande life. Mama, Love you. Love you. Love you. Tara yango soma wana combien? Losako. Non, moi je pense que je pas je demande pas de garder. Voilà, voilà, yo, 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 bien. Tosisi sikoyo, tolingi tokende sikoyo Palestine. Non, c'est bon. Ok. Vraiment soirée na biso esili, je pense bomoni comment est-ce que journée na biso epasse lelo. Merci bolandi télé réalité na biso. Télé réalité na biso ndenge nini elekani. Donc c'est la famille Kodia Leontine, bango wana bozomona mama na papa bango wana. Donc biso bana toyaki ko rendre bango visite na visite wana. Yango to profitaki vraiment ko passer journée ensemble. On a fait plein de choses. Sikoyo tolembi na biso, tala kaka bomoni ekomi déjà butu, hein? C'est déjà la nuit. Donc yango sikoyo tolingi tozonga ndako. Tozonga ndako. Tozalaki awa restaurant oyo tolie lelo, c'était Parlement 9 na France, hein? Maintenant là, on est fatigué déjà, donc on est épuisé. On va aller se reposer. Vraiment, ça s'est bien passé. Ça s'est bien passé. On a bien mangé. On s'est bien amusé. Quoi? Waouh! Ah! Vraiment, petite sœur, le quoi anniversaire na ye eza le 17 septembre. Yango déjà azwi ba cadeau na ye awa. De la part ya ba mama po ye avandaka ni awa te, donc ntango akozonga azonga déjà na ba cadeau na ye. Donc c'est ça quoi. Enveloppe na ye yango wana moni azwi. Impression na bino eza nini mpona ndenge topasse journal lelo? Journal lelo mpenza, atuka nasepela, mais modèle nasepeli lelo. Non, il faut tolukela yango nkombo. Vraiment. Tolukela yango nkombo. Vraiment. En tout cas, ambiance mpenza agogo. Agogo Avec mpenza. mama kombo ya kombo ya bopete. Somo. Suka nasepeli mpenza makasi. Vraiment. Tokutana na biso na bana. Ah. Na initiative oyo tolansa kaka pa bango. Esimbi. Bana ba ye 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 ba ye ba ba kipe ku te que en tout cas je vous remercie beaucoup. Ba kipe ku te que non soki nini te. Allez ba songa papa tozoya maman tozoya ba billet ba sombi. On est là, bon malgré tout a complété. Mais on continue je crois la mois prochaine. C'est ça. On a complet. Vraiment tata. Wana bazwa ya télé réalité ya mobimba ya toute la famille. Dans un restaurant Parlement 9. Sikoyo faut tozonga na ndako, bana ba préparer ba valise na bango. Lobi bazwa avion, bazonga po lundi. Misala vraiment. En tout cas, Tokos. Yoka bonga. Kasako. Marthe ozoyoka. Biso tobalisaka. Nzambe apambola, liboto Nzambe apambola. Mais kombola kombola bopeto bolobeli yango te, bolobeli yango te, bobwaka ti. Bobwaka kombola kombola bopeto ti. Kombola kombola bopeto. Attention, attention derrière toi. Voiture. Contact. Ah, corta papa. Bopeto yango nde makambo, bosabone, bosavone. Botya ba j'aime, botya ba boso oke na côté wana o cliquer like. Like. Après o s'abonner. Otala elongi na nga. Ah, tika otala elongi na. Tala na se. En tout cas. Boyi mpe ko like, abonné kaka. Soki mpo boyi kosabonner longo, soki ozotala biso kwani. Ah. Ti sikoyo. Sikoyo ozotala mpona nini? Esili kotala te. Soki oboyi, clique. Soki oboyi kocliquer, abonne. Soki oboyi koabonner, sala mokili na yo. Ah. Yo bongo na bango. En tout cas. Vraiment. Tosabona déjà. Tocliqua déjà. Soki ozotala biso, oboyi kocliquer, oboyi kos'abonner. Osali. Vraiment. Tos'abonner. Kongola kongola mopeto. Bokozwa ba pusana boyaya. Bokozwa bainformation ya bien, ota baémission ya bien, bainformation banini, barecette. Bino bamama mpe bolingaka baconseil, bokozwa baconseil ya kitoko. Trop de mabondeli esalaka mwa bien. Tosambela ensemble, tokosala mpe banini oyo, baréunion ya bamama déjà wana yango wana. Yango wana, me babosana te ko clique na se, s'abonner, otie like. Vraiment. Oluka bato bateya sikoyo loko azalaka na ye, aopesa confiance te, aomonaka yo ayo vana noka tovanda nde. Yo oluka bateya na yo, kotindeke ke oteya bato. Ngamona oluka bato bateyanga. Keba, sans effet, topameli yango. Olati siko ngambu wana, eske ezala? Nateya ye. Moto nami moto tomelane, tobetana nde kopo. Vraiment, mateya kaka. Donc wana obika okuva ya yo moko, yebela. Papa aza somo, pardon. Mosala osala ya na ebele, kasi asengi nga napesa ye nini na ngai, yango napesi ye, nazongi nini boye, Nancy? Po atambola à l'aise, nga na ye mpo namona yeke naomata namona voiture, nayebeka tokitelaka liboso ya nini mbala mo na raison naye kutu wana te. Nateya ye. Koteya ezala ngambu. Bato Likambo na obosana yango te, na okobosana yango te. Mais papa, bateya kaka, bateya kaka, kolobela ata liloba kaka moko, papa, kaka moko. Nzambe, en tout cas. Yesu. Soki bakotana, yo continue na vie nonga, na continue na oyo. Nzambe. On a passé de bons moments. Je pense qu'on se voit à la prochaine. So tozomata déjà epa na biso, tokomi. En tout cas, que Dieu vous bénisse, nous vous aimons beaucoup. Nzambe alingi bino mingi. Wana baso na biso tona obeta, toseki tellement ya trop. Towana papa na biso asekisaka biso grave. Donc botikala bien. On ezalaki télé réalité na biso. On se voit à la prochaine, bye bye.